Bachéri baleki awa, babebe batondi awa. E yebela, luka mpe ya yo. E yebela, kanga mpe ya yo. En la zanmi mpo nazwi yanga e en la zanmi. Mokolo nakokufa, kaka ekobeta. Nyama na yo, kaka ekobeta, banda ebeta lutumba yemba, yo nde sikoyo obakisa susu mosusu. Sikoyo nazokanga ndako nzoka nde oza na nsima. Papa, naosala batravail ti. Bon travail na oyeba ndenge nini yo ezala guitare na chef oyo likolo kaka. Oyo silisi oyo. Ok. Monake pa mando bongeli abengaki nga, toza na réunion ya biso bato ya palo. Bongo na kuta. Ta soki nani Dimitri Bongani aye. Oh, mais Dimitri Bongani aloba ya koluka, na se kote ya koluka. Eh, loba na ye aya na 18h. 18h. Eh, na oyebisi makambo ya pièce. C'est bon. Ok. Titati yo olobelaka bato maloba na ngai ya suka ye. Oyebaka te soki na se kokende Moto na ngai bakamata basala monima. Monde eza boye, tokoki kosala opération. Opération dragon. Tote nabeta mbata yala boye nde tokoyiba na lopango wana. Oyebi lopango wana ya banani? Ya baseda. Baseda. Tokoyiba kuna. Sikoyo nga boye mwana kote eza te, mpo nga na mutu état physique, yo noza no état liquide. Yo nde tokota kuna mpo baokipe te. Ata bakangi yo, bayebi kaka ke wana yo kizengi, basalelo. Naza état liquide. État liquide boyo oyeba yango te. Eyeba te. État liquide. Bon, nde eza boye, tokota no kuna, mais nga natika libanda, nga nataka mouvement tansu kodo paroya tansu nani mombengana. Yo telanga. Natalela toki. Toka awa. Te, yo ala boye ndenge nini? Oyo eza esprit mpo ntango okóma kuno improvise mamo, donc memi babiloko wana. Mama oyo te. Meka nanu, meka nanu. Esprit ekoti, tokei sikoyo. Oya kilo esimbisa ngo moto aya te, yo osimbisa nga. Yo simbisa moto aza te, asimbisa nga nini o? Oui. Moto aza. Ozoloba nani? Bonjour te. Te, na moyibi, yo osimbisa nga na okende yango. Oza moyibi? Ene kilo mwana tomona ngo nde ezalaki yango na bi oyo osimbisa nga. Yo vandanga te. Oye oyiba nga na vanda apa na biso. Pa bino. Ese makambo ozoloba, oyebi makambo ozoloba? Eh papa. Nayebi, nayebi, nayebi. Simbisanga, yo simba ya kuna. Zela, nakosimbisa yo, zala calme, nakosimbisa yo, eza kilo. Te, na poste mibale, moko aza porte kuna, ye na bilanga te, yo kota nga ata bato. Donc moto anga atindi yo atikali kuna. Atika 32. Ah, belelana, belelana, belelana te, ebele makasi ayoka ya. 32 30 ma olio olio. Yeah. Koko nayebaki esimu. Yeah. Atosi. Yo totindi ye. Bino bato ya boye, Fondation Fantôme eza na posa na bino. Epa Papi Christian Ngelebe eza na posa motu nyonso, meme bato bakizengi lokola bino. Donc yo yana natindi yo, yo kizengi oyo akoyiba. Azomemo nanu pa colonel Bolikango Echelon, ozwi nanu fimbu apona akoti kopa Ngelebe. Moto atindi ngai. Mon fils, limbisa mpona dérangement. Naza papa, soki natelemi boye, naza papa, nazoyoka soni. Na kotala nawuti epa mwana na ngai Dieudonné Kabangu avandaka na Lingwala. Moni naleki boye namoni ke kabine eza awa, nalingi otalela nga telefone oyo, eza telefone oyo ngai nasalela yango phone. Bon, nazokende mosika, nazokende ti Matete, nalingi opesa nga mbongo na telefone oyo na tata na yo, nalembi. Soki nasengi moto mosusu na balabala, koloba tata naza ndoki, aza ofrene nga asengi yango. Nalingi telefone na ngai moko esalaka, otekela nga yango, opesa nga mbongo. Ozotika na tekelo? Yo mpe nga mbongo. Otekela lokwa ngai. Eza kabine, eza kabine te. Eza kabine yango natuni te, esalaka bien. Voilà, okomeka okoyo esali yo motala. Ba WhatsApp to badestin esalaka? Te, te, eza basinois, zela nango na nsima. Sikotie combien? Yaka 5000. Ah, mais batelefone tekitakita boye. Ah, telefone 5000, eza 3000. Nalongoli nsima, combien? 3000. Eh! Ah, mais babiloko etekama su cher to badouble sim, bambala ezalaka bafola. Maleo apesaka na ngambo kona. Maleo ezali akoteka yango, otuni base, otuni base, akoteka yango, otuni base, otuni base te, eboso baboyi signature, omoto olukelanga problème. Yo video yo boye na ngai. Ça va? Nga mpe nacheke telefone so asisi na yo, opesoka mbongo wana. Papa, ntango ya malembe okweya. Mama, mai ya komela otie, mai ya komela te boye ndenge osala noki. Bon appétit. Merci papa, bonne santé papa. Ma papa, mikolo ozomonana te. Ezalaka mpe kota madongo ebo azali. Ah, mwana yake papa. Ye azalaka na mongali, atekaka tombola. Yango nde mikolo ozomonana te papa na ngai. Donc eza makambo ya kosala je te. Ye aza babengaki mama Tabiki. Papa, namoni mikolo naomona na bajule komosa mosala no. Omoni oyo honorable afuta tala te. Yo mpe koma pa Christian Gelebe. Ye wana. Motenga aza deja na outil du travail. Engagé nga. Engageaki nga déjà, naza deja bien engagé, nazwaki formation na sisaki. Yango mikolo tozosala masolo yango kaka nde ezalaka. Papa, telefone esoni. Yayo. Yango esoni. Eza ozone kote. Na poche ya chemise. Alors kaka mbongo. Biloko nini esoni na poche? Papa. Nga naza na telefone, omoni folfol nateki yango wana, yango moni kolia, natieki simi awa. Moni ntango nateki folfol kuna na ngambo, natie simi awa, yango moni naye kolia malewa nini, natika madesu ko esali nini? Otiaki simi awa? Oui, natie simi awa, ngambo na metie awa, nakokende kuna, yebisi mwana wana. Ntango ozosukola maboko, namonaki eloko moko ekweyaki ya me te, bato bande osolola, ekweyaki na kati. Oh vieux, tala ngo, tia maboko, tia maboko, tia maboko. Mama na ngai, ye vieux omeli simi. Donc ezosone na tele, na poche na eza simi, ezosone wana eza simi te. Ah vieux, kobima boye te, oyo ezosone wana eza simi. Vieux, telema, telema, oke toilette vieux. Yo ndenge ozoloba. Oh, vous n'avez plus le caca. Oh, vieux, oyo ya normal te.